Okapi Media. Mbaba diko la kisanga na kati na mai. Na bandiko mona. Tokoti na kati na mai. Na sena mai tozo sambela. Na moni entourage ya ba sirene dezo. E belé ya ba sirene. Bango nyon sotou bazala ki tala ba souki. E belé. Ba souki e belé. Mais ba misu na bango na kati. Eza ki ba misu moko ya malamute. Loko la ba misu zo ba luka. Loko la ba couleur moko. Eh? Na koki ko. Ko comprendre ango bien te. Na ba liko loba. Pourquoi zambo me minga place ona mo na ba sirene de zo oy. Na oki zo to malili. Zamba e bisinga bina memi op. HP Media. Ya somonga na yo ke zali. Et là, comment quoi, ils ont changé. Ils ont un bloc comme quoi, la jeune fille va comme quoi ça. Vous sentez là qui la mise, la tengelinga va sortir à Banyama. Na koleka, bon, va sortir à Banyama. Parce que na outil na sena pongi, zamba la mousse singa le bina pèse un message. Oh, y a va sortir à Banyama. Et ça va. Ba biloko moko lokola ba poussière o soki bana basi bazo tsana misu zo changer bango misu o remarque o tala mutu boko mo mona mutu na forme ya misu ya niao c'est ça na fume na forme ya misu ya niao eza na esprit mobimba ya niao o tiko binga na yango pe na sena retraite to za nango esprit mobimba ya niao eza ba misu c'est ça ba misu soki ya ba léopard super ba nini. Bazo tsa wana ba miso zo changer ba fi ba miso. To ti pe ko benga na yango. HP Media. La chaîne qui vous édifie. Oui, shalom, shalom Église de Dieu. Zambe a pambola biso nyonso. Baye bazo landa biso partout dans le monde. Zambe apambola biso. Tono bakango mingete tant tozo ya liboso na bino, tozo memela bino elobeli la Nzambe oyo zamba zo lobela biso panda ba priere tozanango. Panda ke ezane bele bazola la bapongi me biso tozo sacrifié journée liboso na Nzambe, zambo ya zali Nzambe na bomo. Toye liboso na bino. C'est votre humble serviteur, le prophète Bashi Bomolo. Que Dieu vous bénisse. Avant to banda message na biso, to boneli na nzambe. Mokonzi na milimo la bantoma, pe ya basakoli ya kala. Zambe na batata na biso, Yesu Masiya, zambe na edina bala. Tomboma na yo, mokeli na nyonso. Tomboma na yo, mosantu na Israel. Tomboma na yo, Zambe na bomoy. Totombo lio lisu sulelo po tozali mokonzi na biso, po tozali merveilleux, tikete ba oyo nyonso to bazola na biso, kolo ba beneficier la bénéfice de la bénédiction, ba beneficier ezali elobeli na yo kati na ba fi pe na ba bomoy na biso. To telemeli o ezali satana, moto ya mabe, moto ya mabe o ayaka pona ko yiba bénédiction. Azala moshika par les noms puissants de Jésus-Christ de Nazareth, netolobi. Amen. Zambé, apambola biso papa mama. Merci beaucoup. Message to memelibino, ezali message moko, ebele to koki ko néglige yango, ebele to koki ko lobela yango na balolenge ebele. Eza message oye kamo singai, avant kena loba yango na sali 3 jours yako réfléchir, ni neroki ko loba. Parce que les messages kokanga même ngai même yo même na kati banda ko ya serviteur de Dieu ebele les messages tantôt to kokai ko négliger yango na ba lolenge ebele mais nzambe na bolingo na lobi non bokende boloba message oyo les messages oyo to so bondela ngo jusqu'à maintenant. Otozo sale lango ba prière na ba vie ya bato otozo bonde lango même na kati ya église awa concernant ma vie privée ya bato bien-aimé dans le Seigneur message ezali nini
message eza mokuse meza makasi mingi pona yo papa mama na ina lobela mingi ba signe ya temps de la fin parce que la bible zolo bana biso ete mon peuple périt pour manque de connaissance connaissance ces choses à la terre na sena mokili oyo toza mingi ya kokangama na ba biloko ya satana biloko ya satana koti même na kata beglise biloko ya satana koti même na kata bandaku na biso biloko ya satana koti même na kata ba via bana nzambe bele ezate ezala engagement na bible zolo bana biso le souhaiter bozo zoate parce que bo yebi ko sambela te menga na ina bakisani tozo zoa pete pourquoi Eza na ba bile mousousu ya satane kangi mem biso, mem basa na nzambe. Bile mousousu ya satane kangi mem biso, mem bana na nzambe, ba servant de l'Eternel. Bien aimé landa, leta ke tozo monde la, na kati yama bonde lo toza nango, panda 5 mois ama pe service, tozo continue toujours, tozo kota ba 3 mois déjà yango yo. Toba ni ko monde la ko elimine ba effet satanique. Yango kala mingi te prophète Pachanga banda ba en direct concernant ba effet oyo ezo salema na kati ya ba vie privée pe na kati ya banda kuna biso. Le tato zo monde la ba effet satanique, le tato zo monde la ba biloko nyonso tu ya satan to za lango to bimisa na kombo na Yesu na kombo na Yesu, molemo na nzambe bandi komemanga. E bandi komemanga ti na kati ya mai. Na pesi si je na lobi to banda ko telemela biloko nyonso tout ya satana oza nzambe te le temps to zo bon de la ponango molimo na nzambe meminga na kati na mai zamba bandi ko lakisanga na kati na mai na bandi ko mona to koti na kati na mai na se na mai to zo sambela na moni entourage ya ba sirene de zo ebele ya basirene bango nyonso tout bazalaki kitala basuki ebele basuki ebele me ba misu na bango na kati ezalaki ba misu moko ya malamu te lokola ba misu ezo baluka lokola ba couleur moko na koki ko comprendre ngo bien te na bali koloba pourquoi nzambo meminga place ona mona basirene de zo oyo na oki zoto malili Zamba ebi singa bina memi opo otala, basin, otala babiloko oeza na kati ya banzoto ya bana na nzambe. Zamba bandiko ebi singa bi pekisa mutu nyo sotu. O abaneko komprendre te komprendre. Pense ke eza na biloko ebele peko zangi sabana na nzambe lola. Na bandiko loba eloko nini ko kiko zangi sabana na nzambe lola. Zamba bandiko leza, omoni basuke eza oyu. Eza ba biloko babengi ya ngona sumi ya ba planti. Lokola bakabelo ya mai, surtout bakabelo ya mai. Obana basi bazolata. Landanga s'il vous plaît. Nabina yebi yango penza malamu te. Zamba zongi singa wapi, epa ya leki nanga moko ya mwasi. Abitale za nakacha ndaku na yo. Ava yo longo la yango epa ya batu, tala yango nakacha ndaku na yo. Na moni petite tere nanga, oui, alata yango, alinga yango mingi. Bakabelo ya mainda etondie na mutu makasi. Ame mwoni bakabelo oyo, eza basuki ya ba deyes dezo. My God. Eza suki ya ba deyes. Ba deyes, batinda yango na kati ya mokili. Ame eza suki ya ba deyes. Pekisa yango epa ya bana na nzambe. Ba deyes, ba tina yango po, ba mvutaka yango bana na nzambe. Eza pe moko ya ba sine. O satana soka linga zwa mutu, ako zwa ye parapore lembo na ye moko eza na nzoto na yo. Yesu. Jezi. Lananga bien. Lananga bien mwana nzambe. Abi yako kamu eza nini. Leta bandiko bimisanga. Akoti singa na place moko. Place wana eza loko la bazala moko. Eza tourne ya bazala. Ba ture yango ya bazala. Abitala ba deyes dezo.
nini bazo sala na moni ba forme ba nyama ebele me bazo zo ba poussière moko na katsa ba misu ya ba nyama bazo sala yango ezala ba biloko mususu tozo mona eza ba biloko yo tokoki jamais ko accepter yango na nzoto ba na nzambe mama babiloko to solo ba soke za na kata nzoto na yo longola yango eko zangi sa obokonzi ya likolo to bali ko tala abe moni ba sala oyo ba sala oyo eza ba sin o ba tsaka na ba misu ayebi yango vraiment malamu vraiment malamu penza te ba sin o ba tsaka yango na ba misu e komi sakama na ba si misu milai lokola bazala moko abeza bazala sataniki ya ba des ba kabelo de zoza ya ba des ya somonga na yokezane ya somonga na yokezali eloko moko ezo changer basimisu eza na ba bloko moko ba jeune fille bakoma kocha osantia zaki na misu batengelinga ba sorti ya ba nyama na koleka yango ba sorti ya ba nyama parce que na uti na se na pongiza mbala mushinga la bina pesa message oyo ya ba sorti ya ba nyama eza ba ba biloko moko lokola ba poussière oyo soki bana basi bazo tsa na misu zo changer bango misu o remarque o tala mutu boko mo mona mutu na forme ya misu ya nyao c'est ça na film na forme ya misu ya nyao eza na esprit mobimba ya nyao to uti ko binga na yango pe na se na retraite tout ça dango esprit mobima ya nyao ezala ba misu su seza ba misu soki ya ba léopard soki pe ya ba nini bazo tsa ona ba misu zo changer ba fi ba misu to uti pe ko benga na yango s'il vous plaît papa mama soki ma biloko wana zo sala yango oyeba kite oui e belle to zo mona to zo ebate et mele bazo zanga pe sagesse ya ko comprendre langage surtout ba jeune fille na katsa banda ku soki bazala ba biloko wana ezali kambo ya ko bonde la ponango po ke ba sini wane kwesa binote eza message onza mapesi apekisi yango eza ba sini ya ba deyes eza ba kabelo ya mai ba sini ya ba deyes eza ba sini o batseka na mina na misu ba sini ya ba deyes eza ba biloko moko zotama na misu ya ba jeune fille pona ko changer ba misu ko changer tale le mutazo mona zo mona lokole tale ya nyama eza tout esprit mauvais mobimba eza ba biloko oyo ba deyes de zo nde bazotinda yango na sena mokili oyo ebebi sa ba vie ya ba te bele okoti sango na kata ndaku na yo bimisa yango okoti sango na kata vu na yo bimisa yango s'il te plaît mwana na nzambe na bomo eza message moko zamba beti yango tangwa lananga situ bino batobo tchaka biloko na miso lananga situ bino batobo tchaka biloko na miso to uti kobonde la pona mwala mwasi moko azonga kindaku na bango retard vers ba iné na sena couvre fait oyo mama na bango toki ko tanga komboté toza na télévision to te ko sambe la pona ye to te ko bonde la pona ye mama na ye amemela ki biso ye bayaka mingi na église yango satana soka lingi azofi ya mutu akopekisa yo mingi via prière akopekisa yo mingi via prière akopekisa yo mingi via kokutana basai na nzambe akoyinisa yo pe basai na nzambe mona zonga kina iner zonga na kati ya iner azozonga ba otaki anniversaire ya camarade na bango ba meli ba lielo kola na kisasa mo mesano boyebi nenge zalaka abandi ko zonga abandi ko toke porte na bango Kotoke porte, mouta bane koyo kate, sentinelle bango bane koyo kate. Ezan esprit mon koyo uti mo sika, eye ekouti ye. Esprit ane zolo bane, ekouta ki, sin nan zoto na ye, ekouti na eloko e chanjaka ba misu wana bana basi bakoma kocha. Na forme ya misu ya nyao, nan zoto na ye. Abingana zaki na kati na ye, ndeko nanga zaki na kati nda abingana ya.
mwana wana tanga koti se esprit wana na kati ya nzoto akoti na wana ndako nini ememi na kati ya ndako ememi liwa na kati ya ndako bavandi a chaque fois que vandi na kati ya ndako et vande sali 3 mois sans que papa na mama bayiba mama kana lokola vie à prière abandi ko ya prière papa abeli fièvre makasi ba memi papa na hôpital et lukeli papa makamboti deuxième jour troisième jour papa kufi ni esprit wane bani ko réclamer bato et ye kokote sou na deuxième tour et zou mwana ya fi wana zonga ki buto azana mwana ye na âge ya 4 ans mwana beli kufi maman lobi c'est pas possible. Pourquoi lui est monanda kubona même moi et zo bato mi balé ba kufa. Maman yé na sena prière toza ki nango na bazamba o toza nango si tout na bazamba toza nango. Zamba pambola mutu nyo toza soutenir biso na kati ya zamba. To bandi kobondela. Kobondela prière combat to bandi ko benga esprit de mort. Moli mona nzambe même biso na kati ya ndako mama wa. Kobandi koloba mama na bi nzamba bi singa bito kenele lo tola na ndako na to sala prière. Maman accepte biso to yé na ndako ne to bandi ko sala prière. Mona mo sa ya ki ba 20h 21h. Biso to bandi prière 01 prière mutu so na kati ndako na mukaki. Lo sambo la fi ya koyi. Koko ya koyi. Deyes wana bandi koloba na nzoto na ye. Abandi koloba na kati nzoto na ye. Kasi nga na kota ka jour boye zonga ka iné. Azonga ka iné ngai mutu na memi kufa na kati ndako na yo. Na zaki na projet na zwa 4 personnes. Pona ni bo bengani ngai. Etikala ki ye moko kolo nzoto. Na leki na ya mobile. Il fallait na récupérer bango leki na ya jouer. To bondeli to bengani molimo wana. La fille ya longoli ba biloko ya satana. Délivrance. Zambe na edi na bala bikisiye. Yesu wa bikisiye. Mama baliko lela. Le temps qui avance soit d'abord délivrance. Et ça déjà na batumi balo ba kufi. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça na babilo komo susu koki ko accepter yango te kota na katanda kuna yo. Ozanga ki bo sosu nane memi danger te. Tantôt li kamba ko balo zo lu ko bala. Osoz olibala te pourquoi? Ezala basini musubi lo komo suso memi na nzoto na yo e memeli yo blocage. Nyama wala memeli yo mabena kati ya nzoto. Desu wala ba suki olati ba suki na ye. Ozo meme esprit mobimba weza nzambe te na kati ya vi na yo. Loke longi na nzambe. Luka elongi na nzambe. S'il te plaît, Luka elongi na nzambe. Jésus revient bientôt. Nzamba lingi yo anwa pesi message o. O akotosa ekozala mingi malampo na kobika na ye. O epa koboya gloire à Dieu parce que même iluma na nzambe koeza na bato bakoboya. Même Yesu soka yaki na moment oyo ezaki na bato balingai ba accepter Jésus-Christ. Banga ba boya kaka Yesu. Même Eli soka yaki ezaki na bato balingai ba boya ye. Mais message wana même Eli yo mwana na nzambe eza na ba esprit satanique eza malamu te. Nzamba lobe abi moni biloko bozo mona eza kutute. Eza le loko moko satana zo luka préparer. Que Dieu vous bénisse, peuple de l'Éternel. Zambe apambola yo, c'est votre humble serviteur le prophète Pachibomolo. Message zapona yo, qu'on néglige message oyote. Luke langwe longi na Zambe, Zambe ya batata, Zambe ya bakoko na biso, Zambe na ba prophète na biso apambola. Que Dieu vous bénisse. Ciao. HP Media. Chaîne qui vous édifie.